Mbote na biso nyonso, shalom na nkombo na Yesu Masiya, bisika nyonso tozwami. Tozali na ngolu, privilège ya kokabola maloba na Nzambe na kati na mokolo ma lelo. Yambo tokende mosika, tokobanda kobondela, kotika ntango oyo na maboko na Nzambe. Tobondeli. Papa moyengebene mpe mokonzi na bakonzi nyonso, toza kopambola yo mokonzi mpe mozalisi ya nyonso, yo libandela mpe suka ya bomoi na biso. Nkolo Nzambe na ngai, naza kotika bongo ntango oyo na maboko na yo, nazali kosenga ete o Molimo Mosantu, Molimo na bomoi, okamba biso na bosolo na yo, na boyengebene na yo na ntango oyo. Pamba te moto akobika kaka te na lipa, kasi na maloba nyonso oyo ekowuta na monoko na Nkolo. Mpe Molimo Mosantu, yo nde olimbolaka maloba na kati na mitema na biso, kati na milimo na biso. Nabebisi bokeseni, nabuki bongo mabongisi ya moyini Satana, nabebisi yango na nkombo na Yesu Masiya nde tobondeli, amen. Nzambe akumisama, Nzambe asanzolama. Tokotanga mokanda na Nzambe na Psaume 119, Psaume 119 verset 11 tii na 20 na Lingala. Totangi boye: Nabombaka maloba na yo na motema na ngai mpo nasala masumu na miso na yo te. Merci na yo Yahweh, mpo oteyaka ngai mibeko na yo. Nalobaka tango nyonso ndenge yo okataka makambo, kolanda mitindo na yo epesaka ngai esengo koleka moto oyo azwi bomengo mingi. Nakanisaka mitindo na yo mpe natalaka banzela na yo. Mibeko na yo ezali esengo na ngai, nakoki kobosana maloba na yo te. Nazali mosali na yo, salisa ngai mpo nazalaka malamu mpe nabatelaka maloba na yo. Fongola ngai miso mpo namona makambo ya kokamwa na mibeko na yo. Nazali bobele mopaya awa na mokili, kobombela ngai mitindo na yo te. Motema na ngai emipesaka mobimba mpo nakokisa makambo yo okanaka. Amen. Nzambe akumisama. Oyo ezali maloba to ba mibeko kowuta na monoko na mosali na Nkolo na kati na psaume ya 119 verset 11 ti na 20. Verset ya liboso elobi ete, Nabombaka maloba na yo na motema na ngai mpo nasala masumu te liboso na yo. Na français elobi te, Je serre ta parole dans mon cœur afin de ne pas pecher contre toi. Nabombaka maloba na yo na motema na ngai. Naseraka, nakangaka makasi maloba na yo na motema na ngai mpo ete nasumuka te. Tala maloba oyo ezali introduction to ebandela ya partage na biso ya mokolo mwa lelo. Lelo oyo toko partager na oyo etali maloba na bomoi, Yesu Masiya, maloba na bomoi. Tokozwa eteni yango na mokanda na Yoane, mokapo ya liboso, Jean 1, Yoane, Yohanan chapitre 1, kobanda na verset 1 tokokende ti na verset 13. Totangi boye: Na ebandeli, liboso te Nzambe asala likolo na se, Liloba azalaka. Nabandeli lisusu verset 1. Na ebandeli, liboso ete Nzambe asala likolo na se, Liloba azalaka. Liloba azalaka na Nzambe. Liloba azalaka Nzambe. Ya solo, na ebandeli, Ye azalaka esika moko na Nzambe. Nzambe asalaka biloko nyonso na Ye. Eloko moko te ezangi kosalema na Ye. Bomoi nyonso eutaka epai eutaka nde na ye, mpe yango ezalaka moi mpo na bato. Moi yango ezali kongenga na kati ya mokili, na kati ya molili. Molili ekokaki kozipa yango te. Nzambe atindaki moto moko, nkombo na ye Yoane. Ye ayaki kosakola sango ya moi mpo bato nyonso bandima. Ye azalaki moi te, kasi ye ayaki nde mpo na asakola sango ya moi. Moi yango azalaki moi ya solo, ayaki awa na mokili, ezali kongela, eza kongengela moto nyonso. Liloba azalaki Awa na mokili, Na ye Nzambe asalaka mokili, kasi bato ya mokili bayebaki ye te. Ayaki na mboka na ye moko, kasi bato na ye bayambaki ye te. Kasi bato mosusu bayambaki ye mpe bandimelaki ye. Apesaki bango bokonzi ya kokoma bana ya Nzambe. Bakomaki bana ya Nzambe na ndenge ya bomoto te, na ndenge ya tata, na ndenge ya batata babotaka bana te, kasi bakomaki bana ya Nzambe mpo na Nzambe moto abotaki bango. Amen. Tika ete Nzambe akumisama, Nzambe apambolama. Tozali koloba, tozali kosolola na ntina na Yesu Masiya oyo azali Liloba. Na psaume totangaki ete nazali kokanga, nazali kosimba maloba na yo na motema na ngai mpo ete nasumuka te na miso na yo. Eza motuya mingi ndeko na ngai ete osimba maloba na Nzambe kati na motema na yo. Maloba na Nzambe ezali ye moko Yesu Masiya. Bato mingi balobaka ete na mokili mwa lelo oyo to na mikolo ya lelo oyo ezali mpenza mpasi mpo na ete otambola sans que okweya na masumu. Ndeko na ngai, wana ezali lokuta ya Satana. Moyini nde mutu aza kotia bato makanisi wana na kati na mitema mpo na ete bakoba na kobuka mibeko na Nzambe. Nzokande maloba na Nzambe elobi ndenge wana te. Maloba ya Nzambe eza kotinda biso ete kima masumu, kima masumu, boya mokili, boya baposa ya mokili, boya baposa ya nzoto. Kotika te baposa ya nzoto etambusa yo. Soki Nzambe azali koloba lolenge wana, elingi koloba ete okoki kozwa bokonzi likolo ya baposa ya mosuni. Soki mosuni etindi yo, soki nzoto etindi yo, kende kozwa biloko olia. Yo mpe oke ozwi biloko olie. Soki mosuni etindi yo, kende ko kende kolala, oke kolala. Soki mosuni etindi yo, lelo oyo okokende mosala te, okimi mosala. Soki mpe mosuni etindi yo, lelo kokende kelasi te, yo mpe otosi otosi mosuni, oboyi kokende kelasi. Wana ozali na yo moto te, ozali na yo makasi te, kasi nde ozali zololo, ozali goyigoyi, pamba te mosuni nde ezali kotinda yo. Mokolo mosusu mpe mosuni ekotinda yo kende kotambola bolumbu na balabala, yo mpe ondimi oke kotambola bolumbu na balabala. Mpo na nini? Pamba te mosuni nde moto ezali kotambusa yo. Lolenge na mikolo oyo bilenge mingi, ezala ya mibali to ezala ya basi, bazali kolinga kotambola na balabala, balakisaka ba biteni ya nzoto na bango, mpo ete mosuni nde moto eza kotinda yo lolenge wana osala lolenge wana, mpo ete mosuni esepela. Bongo yo soki ozali ozali nano kotosa mosuni, ndeko na ngai, ezali mawa mingi, okoki kosepelisa Nzambe te. Ndenge moko mpe baye oyo batambusamaka na mokili basalaka oyo mokili eza kotinda bango basala to oyo bato nyonso bazali kosala. Esika yo osala oyo maloba na Nzambe ezali koloba, kasi yo ozali kosala oyo mokili ezali kotinda, ndeko na ngai, ozali moto te. Ozali bongo zololo, ozali goigoi, ozali paresseux, ozali na caractère te, ozali na personnalité te, ozali na bomoto te, ozali lokola papier. Lolenge mikolo oyo bilenge balingi obele kolakisa libumu, surtout bandeko basi balingi kolakisa tolo na bango, balingi kolakisa makolo na bango, pamba te yango nde ezali na mode. Yo mpe ndeko olandi oyo mokili ezali kotinda, oza na position te, bongo okoki te kosepelisa Nzambe. Esengeli osimba maloba na Nzambe, mpo ete Yesu nde aza maloba na Nzambe. Yesu nde azali liloba oyo apesaka bomoi. Nakangi, nasere maloba na yo, nasimbi maloba na ngai, maloba na yo na motema na ngai, mpo na ete nasumuka te na miso na yo. Ndeko na ngai, kanga maloba na Nzambe, sere yango mpenza na motema na yo, lokola eloko ya motuya, lokola tresor, lokola wolo, koleka kutu wolo, pamba te yango nde mutu ezali na bomoi. Na mokanda na Yoane, totangi boye ete na ebandela ezalaka Liloba. Liloba ye azalaka na Nzambe elongo, mpe Liloba ye azalaka Nzambe. Ezali motuya mingi tososola ete Yesu azali Liloba. Yambo Yesu Masiya alata nzoto oyo toyebeli na mokolo mwa lelo oyo, Yesu azalaka naino Liloba. Liloba oyo akelaki likolo na se. Liloba oyo akelaki bikelamu nyonso oyo tomonaka na oyo pe tomonaka te, na ba milimo oyo tobengi ba anges, pe na milimo oyo bayeba na kokweya oyo tobengaka ba anges dechus, ba mwanje oyo bakweyisama na rebellion, na botomboki, kobanda na tata na bango Lusifele pe na ba anges nyonso oyo tobengi ba demons, milimo mabe. Bango nyonso, Yesu Masiya nde akela bango. Yango wana Yesu Masiya aza na bokonzi na bango nyonso kino mokolo mwa lelo. Mpe baye oyo nyonso bandimeli Yesu Masiya, bango nde bazwi bokonzi likolo na lisifelo mpe likolo na milimo nyonso ya mabe. Ezala mondimi oyo andimeli Yesu na mokolo mwa lelo oyo, azwi, azwi bongo bokonzi likolo na milimo mabe mpe likolo ya mokili ya molili. Wana liloba na Nzambe. Oza na besoin te batia yo maboko songolo, oza na besoin te basopela yo mafuta, oza na besoin te bapesa yo bamonga songolo, oza na besoin te basopela yo soki mai oyo epambolama. Wana ezali nango, eza nango maloba na Nzambe te. Maloba ya Nzambe ezali koloba ete oyo nyonso andimeli Yesu Masiya azwi nguya, azwi bokonzi ya kokoma mwana na Nzambe. À tous ceux qui sont qui l'ont reçu, il leur a donné le pouvoir, le pouvoir de devenir enfant de Elohim. Kozala mwana na Nzambe ezali pouvoir, ezali nguya. Moto oyo nyonso andimeli Yesu Masiya azwi pouvoir, pouvoir likolo na moyini Lusifelo, pouvoir likolo na milimo nyonso ya mabe ya lifelo, pouvoir bokonzi likolo na bandoki nyonso, likolo na basoloka nyonso, likolo na misala nyonso ya mabe, ezala ya moi to ya butu. Mwana na Nzambe oyo andimeli Yesu Masiya lelo oyo azwi bokonzi, aza na pouvoir likolo kutu ya baposa ya mokili, likolo na baposa ya nzoto. Oza na nguya likolo na yango. Mokili ekoki kodomine yo te, mokili ekoki kotambusa bomoi na yo te, baposa ya nzoto mpe ekoki kotambusa yo te, mpo ete oza na pouvoir. Soki Satana apesi yo likanisi, kende na kende na esika moko songolo, yiba, kende na ndako ya moto songolo, aza na mbongo, yiba mbongo, na ntango oyo azali te abimi, kota, yiba. Satana akopesa makanisi wana, kasi oza na pouvoir ya koloba ete Satana, nabengani yo, kende mosika na ngai na nkombo na Yesu Masiya. Satana akoya te na maseke mpe na mokila ndenge badesinaka na badessin oyo ekosaka bato ke Satana azali vie maseke na mokila. Satana azali na maseke te, Satana azali mpe na mokila te. Satana azali ekelamu moko ya kitoko, azalaki le plus beau na likolo na bokonzi na Nzambe. Azalaki ekelamu ya kitoko ya bonzenga kuna na likolo. Satana akoya te na mokila mpe na maseki mibale na minu oyo ebimi na monoko, akoya lolenge wana te. Satana akoya na likanisi songolo. Satana akoya kopesa yo likanisi songolo. Omoni moninga oyo aza koleka wana azali na telefone na poche na ye, kende beta ye likofi na sima, tango akokweya ozwi telefone okimi. Yo pe oyoki ndenge wana, ozwi makanisi wana, otie na motema na yo, okei osali yango. Na ntango wana, okambami na molimo na Satana. Lolenge pe Satana akopesa yo likanisi ete omoni jupe oyo baoteka oyo, oyo ezali mpenza serre, ezali mpenza jupe moko kitoko, ezali mpenza à la mode. Soki osombi yango, soki obeti yango, oh la la, okozala yo na yo na kati na balabala, na kati na quartier. Yo mpe olobi, ehe, eza kitoko, soki nasombi yango ekozala mpenza très bien, ekoki nga mpenza très bien, taille na ngai yango oyo. Yo mpe ozwi olati. Ndeko na ngai, okambami na Satana, otambusami na Satana. Satana akoyebisa yo ete omoni suki oyo oza nango ezali mpenza kitoko te. Soki obakisi kabelo oyo otie mpenza oyo ya molai ya extension to molai wana, ntango otia na nsima na yo, ntango okobwaka motu boye pu ekwe na gauche, ntango ozongisa motu boye pu ezongi na droite lokola suki ya mindele. Yo mpe olobi, ah vraiment yango mpenza ekokomisa ngai kitoko. Ondimi lokuta ya Satana. Ozali kobomba ekelamu oyo Nzambe asali na bo, na lolenge mpe na kitoko oyo Nzambe akela yo. Yo oboyi yango mpe ofingi Nzambe, olobi ete Nzambe oyebi kokela mwasi te, ngai nalakisa yo ndenge bakelaka mwasi. Mpe osali bisalasala na yo. Ezali yo te moto oza kosala yango, kasi nde olandi nde lokuta ya Satana oyo akotisi na moto na yo, mpe osali yango. Mpe otamboli na nzela, bato mpe baza kolula yo. Oyo baza kolula yo bazali basali ya Satana. Bazali nde batondisami na oyo tobengaka molimo na pite. Molimo na kindumba mpe molimo na kolula, la convoitise des yeux, yango nde yango nde ezali kosepelisa yo, yango nde etambusi mokili. Biblia ezali koloba ete bolinga mokili oyo te mpe biloko oyo eza na mokili oyo, pamba te moto oyo alingi mokili, bolingo na Nzambe Tata ezali kati na ye te. Biloko ya mokili ezali nini? Kolula ya miso, kolula ya nzoto mpe lolendo ya mokili. La convoitise des yeux, la convoitise de la chair, l'orgueil de la vie. La convoitise des yeux, kolula ya miso, la convoitise de la chair, kolula ya nzoto to baposa ya nzoto mpe l'orgueil de la vie, lolendo ya mokili oyo. Lolendo ya mokili oyo. Soki oza na biloko oyo kati na yo, yeba ete Tata azali kati na yo te. Yeba ete Yesu azali kati na yo te. Atako mpe mingi baloba ete nandimeli Yesu, nandimeli Yesu, kasi aza kotambwisama toujours na mokili. Elingi koloba baposa ya miso ezali nanu kokamba ye, baposa ya nzoto ezali nanu kokamba ye, mokili ezali nanu kokamba ye. Ndeko na ngai, nanu okoma na yo mwana na Nzambe te. Ozali naino moto ya mokili, ozali naino mosali ya Satana, ozali serviteur du diable, ozali servante du diable. Yango wana oza kosala makambo oyo Satana azali ko inspirer, aza kotinda. Moto oyo aza kosala na hopital, ndakisa moto oyo azali infirmier to infirmière to moto oyo azali monganga docteur, Akosala mitindo ya hopital. Akotosa mibeko ya hopital. Moto oyo azali munganga, oyo azali infirmier, akokende te kozwa ndakisa munduki ya soldat ya militaire, amema yango na hopital, akende ko traiter ba malades. Akosala yango te, pamba te mibeko ya hopital esengi te yo oya na munduki kati na hopital. Donc okoki kosala mobeko ya ba armee to makanisi ya mapinga ya armee na hopital, okoki kosala lolenge wana te. Lolenge mpe lelo oyo baklisto mingi bazali koloba ete bazali bana na Nzambe, bazali koloba ete batambwisami na Molimo Mosantu. Mpo na bango, lokola bayebi koyemba banzembo ya louange, banzembo ya kosanzola Nzambe, bongo bakanisi ete baza basali ya Nzambe. Lokola baza na makoki ya koloba minoko ya sika, ba soki mpe ba shinzolo babababa, mpe bato bakumisi Nzambe babi, ah, aza na epakolami ya Molimo Mosantu. Yango epesi ye confiance, epesi ye esengo te azali mosali na Nzambe. Kasi nzoka azali bongo kosala oyo ezali mitindo ya Satana. Azali kozwa mibeko ya mboka mosusu, mibeko ya bokonzi mosusu, aza komema yango na bokonzi na Nzambe. Lolenge oyo infirmier na hopital, au lieu asalela biloko oyo bapesa mpo na infirmier asalela, ye ake kozwa munduki ya ba soldats to ya ba policiers, amemi yango na hopital. Omoni te ke ozosala degats, ozosala confusion? Mpe munduki oyo ememi na hopital ekoboma bato, esika ebikisa bato ekoboma bato. Bolingi mpe baklisto mingi bazali kozwa biloko ya mokili, bazali kotia yango na nzoto na bango. Baza kozwa biloko ya mokili, baza kobima yango na eglise na Nzambe. Bazali naino na molili, bazali naino na molili, batambwisami na mosuni. Na mokanda ya Yoane, mokapo ya yambo, Jean 1, totangi nini? Tolobi na ebandela liloba, na ebandela liboso ete Nzambe asala likolo na se, liloba azalaka. Liloba yango nde Yesu Masiya oyo abotamaki mpe akufaki, ezali nde Yesu Masiya. Ye azalaki avant ete mokili ekelama. Mpe Biblia elobi te Liloba azalaka na Nzambe mpe Liloba azalaka Nzambe. Liloba azalaka elongo na Nzambe mpe Liloba ye azalaka Nzambe. Basusu balobi ete Nzambe azali moko, azali misato te. Basusu balobi ete Nzambe azali misato, Tata, Mwana mpe Molimo Mosantu. Na baye oyo balobi ete Nzambe azali obele moko Nzambe, aza misato te. Na baye oyo balobi ete Nzambe azali misato, Tata, Mwana mpe Molimo Mosantu, bango nyonso bazali na raison te, mpe bango nyonso baza na raison. Mpo na nini? Ezali parce que na Biblia toza kotanga ete Nzambe azali moko, mpe na kati na Biblia toza kotanga ete na ebandela Liloba azalaka na Nzambe, donc baza mibale, mpe kaka Meme Biblia ezali koloba ete Liloba azalaka Nzambe, donc azalaki moko. Bon, soki mutu na yo eza ko comprendre mathematique wana te, wana ezali problème na yo. Soki mutu na yo eza ko comprendre calcul wana te, wana ezali problème na yo. Kasi tokotatola ete na ebandela ezalaka Liloba, Liloba ye azalaka na Nzambe, bazalaki mibale, mpe Liloba azalaka Nzambe, donc azalaki ye moko. Bongo yo soki o comprendre yango te, zonga na ecole primaire otanga mathematique. Mathematique ya mokili oyo te kasi mathematique ya lola. Amen. Po ete mathematique ya mokili to calcul ya mokili ekosunga yo te pona o comprendre Jean chapitre 1 verset 1. Oko comprendre yango te. Esengeli na yo oyekola calcul ya lola, oyekola mathematique ya lola. Na calcul ya lola balobi te avant que mokili ezalisama, Liloba azalaka. Mpe Liloba ye nde moto akelaki bikelamu nyonso. Selon makanisi ya mokili oyo to kolandana na kelasi to na siansi oyo toyebeli, ndenge nini liloba oyo olobi, olobi ete moi esalema mpe moi esalema, ndenge nini liloba ekoki kosala ete moi esalema? Tokoki koexplike yango te. Kasi Lokola totambusamaka na calcul ya mokili oyo te, kasi totambusamaka na calcul ya Nzambe, na calcul ya Molimo Mosantu, tosalaka, totangaka physique ya mokili oyo te, kasi totangaka physique ya Nzambe ya Molimo Mosantu. Na physique ya mokili, mpo na mbula ebeta, esengeli molili esangana, soki mpe ba nuage esangana, makambo ebele ebele, mpe mbula ebeti. Kasi na ndenge ya Nzambe, Nzambe akoki kokwesa mbula soki alobi te mbula ekweya, mbula ekwei. Engebene na biso ya mokili, mpo na ete mwana abotama esengeli tata na mama basangani mpe mama azwi zemi mpe mwana asali, asalami na libumu. Nsima na bamwa mwana aye kobotama, nsima na basanza mwana aye kobotama. Wana ezali na ndenge ya biso mokili. Kasi na ndenge ya Nzambe eza ndenge wana te. Nzambe apesi mitindo ete Maria azwa zemi. Maria azwi zemi. Mpe ntango Maria azwi zemi, Biblia elobi ete ezali Nzambe ye moko nde motu akotaki na libumu ya Maria. Mokili ekoki ko comprendre yango te. Science mpe ekoki ko comprendre yango te. Kasi Nzambe azali kosala yango nyonso, mpe motu oyo azali mwana Nzambe ako comprendre yango très bien na bopete nyonso. Na bopete nyonso, mpo ete Nzambe azali Nzambe. Mpe ntango Nzambe akotaki na libumu ya Maria, ezali nde Molimo Mosantu akotaki na libumu ya Maria. Na ntango wana, Nzambe ye moko mpe avandi na likolo. Nzambe oyo akelaki likolo na se na Liloba, ye nde Liloba alataki nzoto, akoti na kati na libumu ya Maria, ye mpe abotami na mokili. Entre temps, azali Nzambe. Mpe abotami en tant que bebe, azali kosala makambo lokola bebe, azali kolela lokola bebe, mpe azali kotambola lokola mwana moke, mpe akoli lokola mwana moke, abandi kokata mabaya, kosunga tata na ye Yozefu lokola mwana moke. Kasi na ntango wana azali mpe toujours Nzambe. Mayele ya bomoto ekoki ko comprendre yango te, kasi mayele ya Nzambe ezali mpenza facile mpo na kososola yango. Soki oza na bondimi, soki oza na kondima ya bonzambe, soki oza na bososoli ya Molimo Mosantu, oko comprendre yango nyonso très bien. Yesu na ekulusu, ntango amataki na ekulusu mpo na kofuta masumu na biso, Biblia elobi ete Yesu Masiya azwi masumu ya mokili mobimba. Bato oyo nyonso bazalaki na mokili banda na Adamu na Eva tii na moto oyo akobotama na mokolo ya suka yambo ete mokili esuka, yambo ete fin du monde esalema. Yesu Masiya amemi masumu na bango nyonso. Na mayele na biso na bomoto, ndenge nini masumu ya bato nyonso mokili, ezala Adam, Eve, ba Caïn, ba oyo basala masumu, Yesu Masiya azwi masumu na bango nyonso na nzoto na ye wo ekosalama ndenge nini? Na mayele ya mokili okokomprendre yango te, kasi mpo na kokomprendre yango esengeli ozwa mayele ya Nzambe, ozwa revelation ya Nzambe. Yesu Masiya mpate na Nzambe oyo ayaki mpo na kolongola masumu ya mokili. Tala kitoko ya maloba na Nzambe, Yesu Masiya, maloba na bomoi. Verset 3, Nzambe asalaka biloko nyonso na ye Liloba. Eloko moko te ezangi kosalema sans Liloba. Bomoi nyonso ewutaka nde epai na ye Yesu Masiya, Liloba. Y compris Satana ye moko mpe asalamaki na liloba. Yesu Masiya moto asalaki Satana ndenge azali wana. Yango wana Yesu Masiya aza na pouvoir likolo na Satana. Yango wana baye oyo nyonso baza bandimi Yesu Masiya, bango mpe baza na pouvoir likolo na Kadia Mpemba. C'est facile à comprendre. Epesaka toujours Nzambe mpasi na motema komona bandimi oyo bandimeli Yesu Masiya kasi bazali kobanga Satana, komona bandimi oyo bandimeli Yesu Masiya bazobanga bandoki. Oh, boza komiyeba te. Donc mayele ya Nzambe nani ekoti na mitu na bino te. Bozali toujours na mayele ya mokili, boza toujours na miso ya mokili, boza toujours na lolenge ya komona makambo ya kala, ya bomoto ya kala, ya bomosuni. Lokola tokola na mokili, tomona boni boni bato bazalaki, bazwaki maladi, bandoki babomi bato to bapesi bato bamaladi to babebisi ba vie ya bato. Yango nde etonda na mitu na biso. Sikoyo ntango bayebi biso ete Yesu apesi yo bokonzi likolo na Satana wana, oza kondima yango te. Oza kondima yango te mpo na nini? Mpo ete makanisi ya mokili esi ete etonda na motema na yo. Ba expérience oyo omona kala, yango nde etonda na mitema na biso. Sikoyo mpona ondima ete Yesu Masiya oyo akela kutu ye moko Kalia Mbemba, Yesu Masiya oyo akelaki Satana, oyo akelaki milimo nyonso eza kotambola na mokili oyo, oyo akelaki butu mpe oyo akelaki moi, oyo akelaki bamai nyonso, bazamba nyonso, ye wana azali kati na yo, ye wana akomi grand frère na yo, ye wana apesi yo bokonzi, apesi yo bokonzi, pouvoir ya kokoma mwana na Nzambe, kasi oza kondima yango te. Oza kondima yango te. Oza kaka toujours kondima ete ndoki akoki kolianga. Yango eza na motu na yo, yango ozobanga ndoki. Oyoki ndoto ya mabe, okomi kolengalenga, okomi kobenga monde entier, okomi koluka baprofete songolo, okomi koluka baapôtre songolo. Mpe ntango okende kuna, basengi yo pesa 100 dollar, opesi 100 dollar. Mpo na nini? Mpo oyebi parole te, oyebi te maloba na Nzambe, oyebi te bokonzi oyo Nzambe apesi yo. Tika ete Nzambe asunga biso. Biblia elobi te na baye oyo nyonso bandimeli ye, oyo nyonso bandimeli Yesu Masiya, Nzambe apesi bango bokonzi, apesi bango pouvoir. Nalingi tososola eloko oyo: kozala mwana na Nzambe ezali pouvoir, kozala mwana na Nzambe ezali bokonzi. Ezali ete nguya nyonso epesami nga na likolo awa na mokili. Napesi bino bokonzi ya konyata nyoka mpe ngoto mpe nguya nyonso ya Satana. Eloko mabe ekosalema na yo te. Oza na besoin te ya moto moko songolo, soki mpe pape moko songolo to soki mpe apôtre moko songolo, prophète moko songolo asopela mafuta, apesa nguya mpona ondima kozala na nguya. Ndeko na ngai, Biblia elobi ete soki ozali mwana na Nzambe, oza na pouvoir, oza na nguya likolo na Satana mpe likolo ya nyonso moyini Satana, mpe oza na pouvoir likolo ya masumu, oza na pouvoir likolo na baposa ya nzoto. Kotika te baposa ya nzoto etambusa yo, kotika te mokili etambusa yo. Soki mokili eza kotambusa yo, elingi koloba ete oza na yo ennemi ya Nzambe. Nguya ya Nzambe ekozala na kati na yo te. Jean 1 Jean 2 banda na 14 tina 16, 1 Jean 2 banda na 14 tina 16. N'aimez pas le monde. Problème ntango mosusu, likambo na yo to problème oyo oza nango ezali te ozali toujours ami ya mokili, olinga na yo mokili, oza kotambusama na baposa ya mokili, oza kolata lolenge ya bato mokili, ozali kosala beauté na yo to toilette na yo lolenge ya mokili, ozali koraisonner ndenge ya mokili. Yango wana nguya na Nzambe kati na yo ekoki kovanda te. Yango wana Molimo Mosantu kati na yo ekoki kovanda, akoki kovanda te. Yango wana mpe okoki te kozala Elohim, ndenge Nzambe aza koloba na Psaume 82 verset 6: "Nayebisaki bino ete bozali banzambe." Psaume 82 verset 6: "Nalobaki ete bozali banzambe, bozali bana ya Nzambe na likolo. Kasi mpo na nini bozali kokufa lokola bakonzi ya pamba?" Psaume 82 verset 6, tanga yango mpona oyeba, omona yango. Oza kokufa lokola mokonzi ya pamba, pamba te oboyi kotosa mibeko ya bokonzi na likolo, oboyi kotambola engebeni na mibeko ya likolo, oza kotambola engebeni ya baposa ya mokili, baposa ya nzoto. Soki ozali nano na kati ya baposa ya nzoto, ndeko na ngai, nguya na Nzambe ekosala kati na yo ata moke te. Mpe soki okufi, okende na lifelo. Atako ozali na yo koyemba, atako ozali na yo koteya, kasi soki ozali na moto ya mokili, soki ozali nanu otondisami na baposa mokili, ndeko na ngai, lifelo ezali kozela yo. Nzambe asunga biso, Nzambe afungola biso mayele to tososola maloba makomi masantu. Tobondeli. Papa moyeke beni, mosantu na basantu, napamboli bongo ndeko nyonso oyo ayoki maloba na yo. Tika ete Molimo Mosantu, yo oexpliquer biso yango, orévéler biso bamystère oyo, ete totambola engebeli na makomi masantu. Je serre ta parole dans mon cœur afin de ne pas pécher contre toi.